Mungwame bundu ya Kongo. Mungwame bundu ya Kongo. Mungwame bundu ya Kongo. Mungwame bundu ya Kongo. Kole Kole kukongo ya mweniko. Ndaya tena mane mumbandwe. Mufuluza kanda ya Kongo. Mufuluza kanda ya Kongo. Vita Kongo ya mweniko. Ndaya tena mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje Ya mweniko. Ndaya tena mane mumbandwe. Mwana kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Tombe Ya mweniko. Tena mane mumbandwe. Uzonga tembe kukongo. Uzonga tembe kukongo. Mungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi mama batata bandeko balandi ya Congo bololo balandi ya 3 fois www.radio-kachopa.com talabiso wana toyeli susu en tout cas na pokwa na lelo. En tout cas mama batata bandeko lelo ezali ya solo pena mokolo mwa mitano ya mposo mokolo mwa tuku mibale na sambo ya sanza ya sambo mobu ya koto mibale na zomi na mwambi. Bongo tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tukumi sato bama batata bandeko ingi koloba ete ngonga ya mitano na miniti tukumi sato ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo tala biso wana toke komata na ngomba ya Kailu. Toke na ngomba ya Kailu pona ete toloba to sosolisa bandeko pe totalisa bango bama batata bandeko. Lelo toye tout simplement kotia likolo na mesa awa na pokwa na lelo makanisi ya le grand maître fu moment d'ansemi na kati na Congo dieto oyo ezali bulletin d'information ya le grand maître fu moment d'ansemi epa wapi a manifestaka solo pena tuka makanisi na ye na likambo etali mboka ma batata bandeko. Kasi liboso tokenda kuna solo pena na penser à le grand maître fu moment d'ansemi na makanisi na ye apesi ndenga azali kokanisa ndenga za kosadresse na bana somi ya mboka ya Congo barase bantu boza wapi. Et voilà bama batata bandeko liboso tokenda kuna to mekana no kosala nano mwa démonstration moke ya ma batata bandeko. Alors nous ne comprenons pas bana somi ya mboka ya Congo la race bantu na kati na kachupa ya kati eloko nini bango bazokanisa na kati na mitu na bango.
mboka wana ezali mboka oyo bakoko na biso batikelaki biso yango. Bakoko ya bangala batikelaki bango libota ya bangala. Bakoko ya bakongo batikelaki bango mabele ya bakongo. Bakoko ya baluba batikelaki bango mabele ya baluba. Bakoko ya babembe batikelaki bango mabele ya babembe. Bakoko ya batetela, bakoko ya banande, ya bakoko ya balandu, bakoko ya bafurwalo, bakoko ya bamongo, bakoko ba biso batikelaki biso mabele wana. Mais comment tokomi kosakana nango ndengo? Tokomi kosakana nango ndengo kokamata yango kopesa yango na bapaya pona ete ba brade yango ndenge baza ko brade le ba matata bandeko. Est-ce que boyebi te ke tozali na colonisation touti rwandaise oyo ezali aidé par le monde occidental? Mindele bazali kosunga cette deuxième colonisation oyo batuti baza ko régner na kati na mboka na biso. Mais kotala bandeko na biso bango bazo kanisa ke donc colonisation wana ekosila mindele nde bakoya kosunga biso po tosilisa colonisation wana. Non. O ba américain baza kosala musala pona ete balongola Hippolyte Kanambe colonisation ekoka kosila. Bama batata bandeko. Bovana vioka soko kosileka. Bama batata bandeko. La colonisation toute rwandaise aidée soutenue par le monde occidental ekosila na biso moko baimboka. Bofongola matoyi. Parce que les Américains, les Européens, devant leurs intérêts supérieurs, en tout cas, bango bakendaka toujours na lisanga moko basanganaka. Les Américains, devant leurs intérêts supérieurs, il n'y a pas de démocrates, il n'y a pas les intérêts des démocrates, il n'y a pas les intérêts de républicains. Tous, bayaka kosangana sika moko aux intérêts pour na ba intérêt ya États-Unis d'Amérique. Bofongola bongo na bino kwa koyoka. Bama tata bandeko. Soki motako pesa bino makansi ya koloba ete non, les démocrates et les républicains bazako bunda pona makambo etali Congo parce que ba républicain balingi balongola Hippolyte Kanambe et que ba démocrate bazako boya ezali distraction pure et simple lokuta monnaie ma tata bandeko. Je vous l'ai dit. Devant les intérêts supérieurs des États-Unis d'Amérique, devant leurs ennemis communs qu'on appelle Moto Moindo et surtout de la race Bantou, je vous l'ai dit, bango bakabwanaka te, bayaka na bomoko, divergence ezalaka te. Et sengeli ba sangana pona ete ba combattre leur ennemi commun qui est la race Bantou, les Noirs de l'Afrique centrale. Maman tata bande. Et sengeli bo fongola bongo bino yo. Mais soki bino boko vanda bolo bake non mais écoutez ba américain balobi boy tala kutu Mickey Allen a se retiré na conseil à droit de l'homme, distraction et distraction. Pour nous distraire bat. Hein? Vous croyez que quelle force Hippolyte Kanambe azana ango pour na été ba américain ba ko kolongola na bokonzi. Force nini oyo Hippolyte Kanambe azana. Oyo ko résister devant les États-Unis d'Amérique. Force nini Hippolyte Kanambe azana ango oyo ko résister devant l'Union européenne. Awa bakendaki kolongola Kadhafi awa. Est-ce que bazwaki même mandat ya Nations Unies? Bake balongoli. Parce que intérêt na bango eza ko se converger te et bane ko se converger te na Kadhafi. Alors il faut kolongola bango, kolongola ye pour être ba exploiter pétrole wana. Que ça soit malheur ou ekokomela ba libyen, c'est pas le problème. Hein? Bama batata bandeko. Non, totika kokanisa makanisi ya ndengo wana keno mboka na biso ekozala libéré bato mosusu bakuta songolo pakala bakoya pona ete balongola biso moto wana. Même Nations Unies eza sur le terrain. Baza pe na bibundeli. Eloko ni ekoki ko empêcher bango ba benga na Hippolyte Kanambe na kati ya mboka wana. Non. Parce que ezali na intérêt na bango te ako benga na Hippolyte Kanambe aussi longtemps que Hippolyte Kanambe azo kopesa bango nyonso baza nango na bosenga yo fanda wana toko distraire ba Congolais.
Yo fanda wana toko distraire la race bantu. Yo fanda wana toko aider yo pour exterminer biso ce peuple wana ya Afrique centrale. Alors, Bama Watatabande, pourquoi vous êtes entré il y a komi là li sapongi ya ba bébé boy. Yeba yango très bien Bama Watatabande ko je m'adresse à tous les peuples congolais, c'est-à-dire au peuple Ngala, au peuple Mongo, au peuple Luba, au peuple Nande, au peuple Tetela, au peuple Congo, au peuple Lokele, Bembe, Furaro, naza ko m'adresser na bino ki Hippolyte Kanambe akolongwa na mboka wana na force ya biso moko baimboka et par que une seule voix, le soulèvement populaire. Et là comme ça c'est ça. Et là comme ça c'est ça ba mabata tabande. Et tango ba komona ete biso baimboka to telemi à part le soulèvement populaire et puis to landi mot d'ordre oyo les grands maîtres font mandater mazoko pesa. Oyo ba instruction za ko pesa o likanisi ndenga za ko lakisa biso ndenge nini ya ko sala pona ete to koka ko se débarrasser na bateau. C'est fini, le monde va s'étonner. Maman tatabane. Alors bola la kaba pongi ba bébé tout en disant que bon voilà ba américain na ba européen hein ba za ko bunda pona likamba Congo hein po ba sunga biso po to se débarrasser na politique Kanambe. Mais non, c'est pire distraction, pire distraction. Hippolyte Kanambe a kokena par la force ya peuple congolais. Biso sengali to tellement bon moko na biso na bo pikiliki chaque libota. Bangala, ba Mongo, ba Congo, ba Tetela, ba Furaro, ba Lando, ba Luba, tout le monde ba telemi. Toko benga na moto wana. To tika kotia makanisi na biso ayer. Libération na biso ekuta libanda te. Suivez la prophétie de Vonloz Kembanga Robakini. Deuxième prophétie. Abi moto wana kokende te. Mais bana mboka bakotelema bako benga na ye. C'est nous. Ce n'est pas l'extérieur. Ce n'est pas les États-Unis d'Amérique. Ce n'est pas la Belgique coloniale. Ce n'est pas les Français esclavagistes. Ce n'est pas les Anglais terroristes. Ezali biso moko bana mboka to kotelema na bopikiliki na kopesa bandeko bwana pe mayele ndenge ya kotelema pona kobenga na bato wana matata bando. Et puis politique Kanambe okende na ba maponami te. Papa maponami jamais. Quel maponami? Mopaya moko boye un tout Rwandais ya na kati ya mboka na biso un usurpateur bonga organiser bino maponami oyo ye moka kokende. Est-ce que vous raisonnez? Est-ce que vous avez raisonné vraiment? Non, maman batata bandeko. Totika ko réfléchir au kola bana mike. Totika ko réfléchir au kola bana mike. To réfléchir au kola bateau bazana bo na nguya maman batata bandeko. Tozana nguya. Nous avons cette force-là. Lorsque nous faisons appel à nos dieux africains, nous invoquons nos dieux africains parce qu'ils ont la force ya ko déjouer cette deuxième colonisation paix ya ko même abiso na libération. Et tout simplement ya ko landa les grands maîtres fo moment d'ensemi na ba instruction ya zali ko pesa ma tata bandeko. Nazo mona ko abino bozoti atakate. Nyoso tu azako loba bino bozoti akate. Biso tozo loba na Congo bololo. Boza ko partager te pour bandeko na biso bazo connaissance wana. Bozo saboter, vous croyez que Bemba nde akoya ko libérer. Bemba ne viendra pas libérer le Congo. Bemba est devenu aujourd'hui un collabo. Ye wana ke ipote akwa travailler na Hippolyte Kanambe a continué comme président, il y a comme premier ministre na ye. Voilà. Mama batata bandeko. Voilà la situation tozana ngole là. Bemba babimisi na prison après avoir signé les accords. Bakoro o ezali contre-productif, n'est-ce pas? Na ba intérêt à bana somi ya mboka ya Congo. Mais ce n'est pas Bemba qui disait que non, moto wana azali mopaya. Mais lelo ki mopaya na esili. Alors mama watata bandeko. Ngana koloba belete tokena nano na Congo dietu o les grands maîtres font mandat semi akomi to tanga to réfléchir na bino longo moko. Na mboka esengeli bozaka na un sage bantou qu'on appelle Fumomanda Nsemi. Il donne des conseils. Azo laksabino nzela. Ndenge ni tokoi ko se libérer. Ndenge ni tokoi ko sala.
Et voilà. Les loyaux. Batokolo ba zaïba. Bazo benga ba occupant wana. Donc, ba partenaire na bango. C'est triste, maman, batata bando. Non, je suis vraiment en colère. Alors, toke na Congo Dieto 33, 28. Congo Dieto, koto misato na kama misato na tukumi balena moi. Fumu Mwandansemi s'adresse à la classe politique congolaise au sujet des pseudo-élections du politique Kanambe. Fumu Mwandansemi azako s'adresser na bayi politique concernant ma ponami oyo ya lokuta oyo politique Kanambe azako sala mama tatabande. L'AFDER nous a amené la domination tutsi-rwandaise du Congo-Kinshasa. Cette domination s'est renforcée après la mort de Laurent Kabila et les 17 ans de règne du politique Kanambe. AFDER, oyo Laurent Désiré Kabila yaki na yango nde memeli biso solo pena ko konzama ya ba Rwandais na kati ya mboka na biso Congo-Kinshasa. Et puis, domination wana et se renforcer na sima ya liwa ya Laurent Désiré Kabila et puis na sima ya mbula zomi na sambo oyo Hippolyte Kanambe asale na mboka na biso ama tata bandeko tala ndenge to côté na domination. Mais tous ces politiques aye bino boza koyeba te que tozali sous la domination des étrangers ou bazali na bénédiction ya bapaya. Point D. Ainsi, la préoccupation numéro 1 de tout vrai politicien congolais n'est pas les élections organisées par Hippolyte Kanambe et une CENI pilotée par des Tutsi rwandais. Na yango, préoccupation na biso bana somi ya mboka Congo. Yaba vrai politicien congolais. Ezali ya kokenda maponamite oyo Hippolyte Kanambe aza organisé pe na CENI oyo ezali piloté et simbami na batuti rwandais. Non, bandeko. Mais pona ni bozo sala biso boy. Pona ni bozo boma bandeko boy. Pona ni bozo bebi samboka. Boza mitema mabe boy pona ni bino ba politicien congolais. Mais, point 3. Plutôt, le recouvrement de la souveraineté d'État congolais, qui veut qu'au sommet de l'État congolais trône un président congolais assisté par un vice-président congolais et un premier ministre congolais parce que la République démocratique du Congo est aussi vaste que toute l'Europe. Nayango esengeli to kokana no kozongisa bosomi ya mboka na biso ya bana somi ya mboka ya Congo oyo eza kosenga yete na mutu ya mboka tozala na mokonzi ya mboka oyo azali mwana mboka ya solo epa wapi ye pe akozala assisté na mwana mboka ya solo pe premier ministre na bango akozala mwana mboka c'est-à-dire les Congolais mama tata bandeko parce que mboka na biso ya République du Congo ezali monene koleka Europe mobimba. Tango tozolo ba Congolais awa tozolo ba makamba ba Katumbi te. Katumbi Moïse n'est pas un Congolais ba mama tata bandeko bino ba Congolais boza ba zoba. Mais Katumbi papa na ye Yuda mama na ye Zambienne ndenge ni bino bokoyi kokenda bo soutenir ya koma président na kati ya mboka na biso mitu na bino eza penza normal. Vous êtes malade mental je vais dire bolimbisi mama tata bandeko boza ba malade boza na ba maladie mentale. Comment ça? C'est comme si bino boza na ba imboka te o bakoyi ko tambusa mboka wana bokena kozwela biso tozo bunda na un imposé usurpateur politique Kanambe alongo na mboka na biso toke lisusu kozwa lisusu un autre usurpateur to kotia na mutu en mboka parce que ça la bénédiction n'ose pas il y a monde occidental. Ça ne va pas là quoi. Ça ne va pas là. Et le connaît ça na mitu na bino. Ah mais c'est grave maman tata bande. Point 4. La constitution de notre pays qui dit qu'après des mandats successifs à la présidence de la République, on doit quitter le pouvoir et actionner
l'alternance. La Constitution parle du mandat de 5 années et non pas d'élection à un tour ou à 2 tours. Des mandats successifs au pouvoir veulent dire 10 années de règne. Voilà les grands maîtres fondements d'Assemi. Azako précisait très bien. Alors, mobe koli konzi yambo kanabiso. Ezali kolobake si maya manda mi bale oyo sali na bokonzi, na mutu ya mboka na biso, esengeli olongwa na bokonzi po ete alternance ekoka kokota, bato ya sika bakota. Mobekoli konzi eza koloba manda moko ezali na mbula mitano. Kasi ezali koloba makambo etali maponami te ya 2 tours, ya tour moko ou bien ya tour mibale. Mama watata bandeko. Manda mibale successif na bokonzi na mutu ya mboka. Elingi koloba mbula zomi na mutu ya mboka. Alors mama watata bandeko. Bongo sikoyo bozo kokenda kozwela biso lisusu Hippolyte Kanambe. Boya koloba keno ba changeaki constitution, mama watata bandeko. Bongo yango wana Hippolyte Kanambe aza na droit donc ya ko se présenter lisusu ba mama tata bandeko oyo bato ya ndenge nini ya motindo nini oyo mama tata bandeko bato ya motindo nini oyo oyo penza bato baza na mboka oyo na mboka na biso oyo penza est-ce que vraiment bazo comprendre makambo ou bien bazo comprendre te ba mama tata bandeko mais biso tozo koloba est-ce que eza nini? Eza nini? Pona nini bazingi koyoka te? Bango tata. Tika no toko. Les grands maîtres fondements d'Assemi bazako koba ko pesa toujours maté. Alo bibo. Après donc 10 années de règne, on doit céder la place à un autre Congolais. Hippolyte Kanambe a accompli 10 années de règne à la présidence conformément à la Constitution. Il est donc obligé de quitter le pouvoir et rentrer chez lui au Rwanda, étant donné qu'il est imposteur. Bana somi ya mboka ya Congo. Ba imboka. Boyoka katomati na ngomba kaila poto kitisera bino bwanya ya le grand maître fondements d'Assemi. Po ekote la bino na kati na mitu boyoka. Na sima donc ya mbula zomi ya bokonzi na mboka na biso esengeli kopesa bokonzi na mutu mususu na congolais mususu na congolais pamba te Hippolyte Kanambe asa asilisi manda na ye zomi ese esili mbula zomi ese esili na kati na bokonzi na mboka na biso ndenge mobekoli konzi la constitution eza koloba. Donc yango wana azali obligé ya kolongwa na pouvoir na bokonzi na mboka na biso po ete azonga epai na ye na Rwanda parce que azali un imposteur, un usurpateur moyibi. Esengela azonga na mboka na. Bango tata bandeko. Tokoloba monoko nini? Toko transmettre message à la grand maître fondements d'Assemi ndenge ne po ekomela bino. Alors bozo koyoka te. Tolingi video oyo bama batata bandeko bo pesa yango na ba politika yer wana total sika bango ba okanga isusu matoi. Point 6. Mais par la tricherie, Hippolyte Kanambe qui n'a plus de mandat officiel cherche à prolonger son règne au pouvoir en passant d'une transition à une autre. Bama batata bandeko. Kasi lokola moyibi ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila oyo azali susu na mandat te na kati ya mboka siko aza koluka nini kobakisaka mandat na ye na kati ya mboka ya mawa tata bandeko po avanda kaka na bokonzi transition si transition po atikala kaka kovanda na bokonzi ya mawa tata bandeko eza normal te. La classe politique congolaise, point 7. La classe politique congolaise est actuellement divisée en deux. Ceux qui veulent libérer le Congo Kinshasa et instaurer la souveraineté de l'État congolais
et la 5e colonne congolaise qui veut accompagner Hippolyte Kanambe dans ses machinations consistant à rester au pouvoir dans un pays qui n'est pas le sien. Classe politique congolaise oyo bana mboka bazali bakabwani na biteni mibale, bana mboka bakabwani na biteni mibale bamama batata bandeko baoyo baza déterminé lokola biso baoyo baza déterminé lokola bambuta mobenga, bao baza déterminé lokola bambuta duki, bao baza déterminé lokola bambuta na biso zako, bao baza déterminé lokola ya elonga, bao baza déterminé lokola bambuta ngimbi, bao baza déterminé bama tata bandeko bana lisanga timanti pona ete to benga na Hippolyte Kanambe na bokonzi na mboka na biso bama batata bandeko pona ete bosomi ya mboka na biso ekoka kozonga na mboka wa bana ya Congolais. Pe na ba oyo to bengi bango ba 5e colonne bakolabo Congolais o balingi ba accompagner Hippolyte Kanambe na lokuta na moyibi po ete akwa kotika na bokonzi na kati ya mboka na biso na mboka o ezali ya yete bama batata bandeko. Point 8. Pour les patriotes congolais qui veulent réellement libérer le Congo, disons, de la domination tutsi-rwandaise, voici ce qu'il faut faire. Puisque l'Hippolyte Kanambe domine le peuple congolais par les armes et les armées à son service, le peuple congolais demande aux grandes de ce monde d'aider la République démocratique du Congo à se débarrasser, si possible, par les armes du règne d'Hippolyte Kanambe. Alors, le grand maître fondation malobi boy. Alors, il peut na biso ba patriote congolais. Oto lingi réellement que to ko libérer ko kangola mboka na biso na domination na ko konza ma batuti rwandaise. Alors, tala ndenge tokoyi ko sala. Tala ndenge bokoyi ko sala. Pamba te parce que Hippolyte Kanambe aza ko régner pe ko dominer ba peuple congolais na mindoki na terroriste na ye oya bengi na mokili mobimba ba ye na kati ya mboka na biso o bazali au service na ye bama batata bandeko. Alors donc bana somi ya mboka Congo esengeli to senga na ba grande puissance na bato ba mboka oyo ezali na nguya na makasi pona ete toko kasoro penda kolongola Hippolyte Kanambe na mindoki na bokonzi na kati ya mboka na biso. Alors donc to sala ba lobby to yebisa na ba mboko ezali na ba mindoki epesa biso mindoki toke na ko bundisa Hippolyte Kanambe to bimisa ye na makasi ba maba tata bandeko. Point 9. Aussitôt Hippolyte Kanambe va quitter la République démocratique du Congo, nous allons instaurer une transition sans Hippolyte Kanambe, laquelle transition va correctement préparer les élections qui auront lieu à la fin de cette transition qui va durer environ 3 années. Alors, le grand maître Alobi, le grand maître Fondation c'est Malobi, tango tobengani Hippolyte Kanambe, na mindoki, tobengani na mindoki, to senge na bamboko ezali na nguya, esungi biso tobengani Hippolyte Kanambe, tango a longwe na mboka na biso, alors donc, tokoya siko kotia transition sans Hippolyte Kanambe, transition wapi epai wapi en tout cas, eko, ça na ete to bongi sama ponami, oyo wapi, eko ya kosalema, tango to na suka ya transition, oyo to kosala, oyo ko dire, mbola misato ba mama batata bandeko bana lisanga timanti. Point 10. Voilà la direction dans laquelle il faut orienter ses efforts. Si on est un politicien congolais qui aime son pays. Talandenge tokoyi ko mema makambo. Soki vraiment tozali ba politicien
oyo tolingi vraiment mboka na biso. Est-ce que bino bato o bozo kokuna na kati ya Congo? O bino bozo ba koza ba politicien. Est-ce que boza na miso akomona ou boza na miso akomona te? Message esengeli komela bandeko na biso bana somi ya mboka ya Congo. Bama tata bandeko. Ha, eza mawa mingi bama tata bandeko. Ezali mawa. Ezali mawa. Point 11. En 2006, le peuple congolais a soutenu Jean-Pierre Bemba dans sa lutte contre la bipolarisation Ndeke Soso, suivant la pensée de l'honorable Olenga Nkoy. Parce que c'est Olenga Nkoy qui parlait de Ndeke Soso. Le Ndeke symbolise l'étranger, tandis que le Soso symbolise le fils du pays. C'est Olenga Nkoy qui disait ça. Mais t'as allé là. Hein? Na mobuko to mi balé na motoba. Bana somi mboka Congo ba soutenaka solo penda tuka moto to bengi Bemba Gombo. Na bitumba na ye oyo etali solo penda tuka likambo ya Ndeke na Soso. Donc likanisi wana nani oyo Olenga Nkoy mota bandaki koloba yango ba tata bando. Ndeke ngo oloba Ndeke bandaki ko symboliser donc mopaya. Mopaya za Ndeke. Mama tata bando. Tandis que Soso ezali mwana mboka, le fils du pays. En 2006, Bemba était le Soso, tandis que Hippolyte Kanambe était le Ndeke. Il est toujours Ndeke. Il est toujours Ndeke. Mama tata bando. Il est toujours Ndeke mama tata bando. Hein? Mais où venali kamoni mama tata. Alors, toute la classe politique congolaise, ah, vraiment, maman tata bandeko ezo pesa vraiment pasi mingi maman tata bandeko komona pena makambo ya boye bandeko baza komona te, hein? Alors tozo ebate pourquoi vraiment baza komona te maman tata bandeko, pourquoi bazo komona te, hein? Pourquoi baza komona te pona nini kaka biso bato tozo mona pona nini nazotuna bandeko, hein? La classe politique congolaise licide qui voulait la libération de notre pays à soutenir soutenir Bemba et s'est aligné derrière Bemba. Maman tata bano, je suis tellement enrhumé parce que colère et salinga moi maman tata bano. Classe politique congolaise décide. Oyo natangwa balingai vraiment, hein? Kozala, hein? Oh balingai solo pena en tout cas libération ya mboka, hein? Ba soutena ki Bemba parce que balobaki ke Bemba ya azali Soso. Alors Hippolyte Kanamba za Ndeke mopaya, tuko soutenir mopaya te. Hein? Oh mais dis donc. Point 13. Aujourd'hui les Congolais se posent la question de savoir si Bemba est resté le même ou il a changé en devenant le collabo de Ndeke. Ce qui allait être une grande déception du peuple congolais vis-à-vis de Bemba. Alors, bana somi ya mboka ya Congo, lelo toza ko mituna. Tango tolandi point de presse ya Bemba. Vous sentez que non, Bemba n'est pas le pas de bonnes choses. Donc Bemba akomi na ekolabo. Bemba donc aza koloba makambo oyo eza kuta na pensée na yete. Alors le grand maître et bana somi ya mboka Congo biso nyonso tout tango tomoni point de presse entre toza ko mituna. Est-ce que motuna ezali boy? Est-ce que Bemba atikali toujours ndenga azalaka ou bien a changé akomi na ye kolabo ya mwana Ndeke? Alors en tout cas, sur la commune, il y a et cause la déception pour la bande à somi en Boka Congo vis-à-vis na Bemba. Et Sengeli, toko kakoye belo kwa. Et Sengeli totali sa bande kwa ma tata bande. Bemba est devenu collabo à commune na mwana mosala ya Ndeke. Ya mwana Ndeke, ya Hippolyte Kanambe. C'est pour ça que on va payer passeport. Hein? Mbango wa tata bande ko, ya on va kena iko joyen mbango na prison pour na été.
akeno sa na mwana ndeke bamama tata bandeko. Point 14. Prôner aujourd'hui les élections du 23 décembre, suivant le vouloir d'Hippolyte Kanambe, c'est montrer clairement qu'on a choisi de devenir les collabos d'Hippolyte Kanambe. Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Lelo oyo soki Bemba, bolimbisi. Bemba soki aza siko koloba makambo etali maponami ya le 23 décembre. En tout cas, ils allaient clair et net. Bemba azali kolabo, akomi kolabo ya Hippolyte Kanambe ya mwana ndeke. Alors donc, ezali déception abino bana somi ya mboka ya Congo, ezali déception abiso bana somi ya mboka ya Congo, alors mawaka kanaba oyo ba comprenaka toujours en retard. Donc, Bemba komi na ye kolabo ya mwana ndeke ba mama tata bandeko. Il n'est plus le même que Bemba ya lobi ba mama tata bandeko. Ezali ba dur basi ba signé. Et ça déception. Mawa na bato ba comprendre toujours en retard. Point 15. À mon frère Jean-Pierre Bemba, participer à la libération de notre pays et non à soutenir la domination tutsi-rwandaise de notre pays en prônant les élections du 23 décembre. Parce que tout vrai nationaliste congolais n'a qu'un seul idéal, à savoir le peuple congolais ne veut pas des élections, mais plutôt une transition sans Hippolyte Kanambe. Alors, Ndekonanga Bemba, qu'on participer, participer plutôt na libération ya mboka na biso et non ko soutenir la domination ko konzama na biso na batuti rwandaise na kati ya mboka na biso. Ya kolobaka makambo etali maponami ya le 23 décembre. Soki Bemba za koloba makambo etali ba maponami ya 23 décembre azali kolabo ba mama tata bandeko. C'est un traître. Et c'est un to bengana yena Hippolyte Kanambe balongwa na mboka na biso ba mama tata bandeko bana samu ya mboka ya Kongo. Maponami nini oyo boyi kokenda na yango na tango oyo ba mama tata bandeko. Mboka ezali occupé bilo okenda maponami. C'est la foutaise, c'est des bêtises. Bamama tata bandeko bana somi ya mboka ya Kongo. Alors, pona ni tokolo ba makama maponami te parce que un vrai Congolais wazali nationaliste. O alingi mboka wana ba mama tata bandeko. Azaka kana idéal moko. Idéal na ye nini? Oyo ba peuple congolais balingi. Parce que ba peuple congolais balingi maponami wana te. Peuple congolais ba ngala ba mongo ba kongo ba luba ba tetela ba nande ba lokele ba fural biso nyoso bana mboka Congo oyo tozo constituer la République démocratique du Congo to lingi maponami wana te ya lokuta ya mascarade organisée par Hippolyte Kanambe. Idéal na biso ezali ko bengana nano Hippolyte Kanambe pe ko kenda na transition oyo ko mema biso pona ko préparer de bonnes élections ba mama tata bande. Voilà. Objectif idéal na biso yango wana. Transition sans Hippolyte Kanambe. Point 16. Sachant qu'en 2006, ayant fait confiance à Jean-Pierre Bemba, il avait gagné les élections, mais il n'a jamais pris le pouvoir suite à la tricherie d'Hippolyte Kanambe qui s'est imposée par les armes. Boyebi yango la mama batata bandeko. Na mobuko to mibale na motoba. Alors donc, Baimboka bazalaki na confiance na monsieur Bemba Gombo. Et pa wapi aganyaki maponami. Kasi atikali kosimba bokonzi wana te bomoni bakeko bwaka na lubwako mbula zomi ya pamba. Et bolo bwako wana financé par Hippolyte Kanambe ba mama batata bana. Mwana tuti rwandais usurpateur faussaire. Mbula zomi mobimba. Alors, il y a commis na bokonzi par tricherie na moyibi et à s'imposer na mindo ki ba mama batata bandeko. En 2011, Étienne Tshisekedi a gagné des élections, mais il n'a jamais pris le pouvoir suite toujours à la tricherie d'Hippolyte Kanambe. Na mobuko tomi bale na zomi na moko. Tshisekedi wa Molumba
azui alongi maponami, a gagné maponami, a gagné élection. Kasi azui bokonzi te bama batata bandeko. Suite toujours na nini na moyibi ya Hippolyte Kanambe koyiba maponami. Deuxième epernati. Bama batata bandeko. Oyo likambo nini ekomeli biso na mboka esengeli tolamusa baimboka bama batata bandeko. Mes chers frères politiciens congolais, c'est le grand maître Fumumanda Semi qui parle. Ce n'est pas moi, Bopele Bobala, qui parle, c'est Fumumanda Semi, chef saint de la race bantou, le leader incontesté de Bakongo qui parle. Mes chers frères politiciens congolais, au vu de tout ce qui précède, hein, l'imposition de la machine à voter qui favorise la tricherie, les 10 millions de fictifs sans empreinte digitale dans le fichier électoral, les serveurs amenés aux États-Unis par M. Mavinga pour donner une preuve de la tricherie qui se prépare au pays, l'utilisation de l'armée et les services de sécurité pour imposer sa loi, le régime qui ne vit que de la corruption, etc. Alors, bande konabiso, ba politicien congolais. Alors, nakomona kanyo soyo na lobi na bino awa na kati na Congo dieto oyo. Et puis, na imposition ya machine ya moyibi oyo nanga a telemeli yango parce que alingi ndeko na ye tuti Rwandais lokola ye tuti akoka kuta tika na bokonzi pona ko favoriser tricherie moyibi na kati ya mboka et pa wapi bomoni de millions ya ba bato ya lokuta o bakosi na kati ba mama tata bandeko, hein. Alors donc ba fichier ya lokuta o eza na kati ya machine wana pona ko favoriser moyibi, hein. Bomonaki nani oyo Monsieur Mavinga oyo asimbaki biloko wana nyonso to akimaki na États-Unis d'Amérique alaksi ndenge nini tricherie moyibi ndenge ezali ko se préparer na kati ya mboka, hein. Alors donc moyibi ya maponami en utilisant ba terroriste na ye, hein, pona ete asware bokonzi ya lokuta na kasi ya mboka wa tata bando. Bon siko bino ba politicien oyo bozo lobela biso ke tozo kena na maponami, tozo kena na maponami. Mais vous êtes vraiment les hommes normaux? Vous êtes vraiment les hommes normaux? Est-ce que vous réfléchissez vraiment? Vous les politicailleurs, bino, ba Fayulu, bino, ba Zaïba, bino, ba Bemba, bino, hein? Vous êtes vraiment les ennemis du peuple congolais. En tout cas, ils allaient m'awaming. Ils allaient m'awaming, ba mawa tata bandeko. Comment la situation est bonne? Qui est ce qui vous rassure de gagner les élections? Et là, on dit les ako rassurer bino ete bokolonga maponami wana ba mawa tata bandeko. Et là, on dit les ako rassurer bino ndengwana. Hein? Le grand maître Fumumanda Semi azako tuna bino. Le grand maître Fumumanda Semi azako tuna bino. Pe azako fungula baimboka, hein? Bongo bako akomona ete ba politicien yo. Qu'est-ce qui vous rassure cette fois-ci et prendre le pouvoir? Non, chers frères congolais. Chassons Hippolyte Kanambe et son régime d'occupation tout rwandaise afin d'organiser les élections après une transition telle que citée ci-dessous. Et donc, comment vous avez assuré? Binoteke, non, beaucoup longa maponami wana, ata bokoluki candidat moko. Et donc, comment quoi? Ezako rassurer bino te bokolonga maponami wana ezalité mama batata bandeko. Et sengeli to bengana nano Hippolyte Kanambe alongwa na mboka na biso. C'est un faussaire. C'est un usurpateur. Na régime na ya occupation mama batata bandeko ya batuti rwandaise.
na tango wana na suka nde sikoyo tokoya kosala maponami ya malamu. Est-ce que bino bozobanga maponami ya malamu ou bien ndenge nini? Soki bozobanga maponami ya malamu te, pona nini boza kondima bokenda na ba élection le 23 décembre pendant que les élections wana ezali ya mabe, maponami ya lokuta ya moyibi oyo ekozala en faveur no swai politique na mbe na bandeko na ye batuti rwandais baye korenye na mboka na biso bamama batata bandeko. Non, esengeli bolanda mai oyo le grand maître Fumanda Semi alobi na likolo awa bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Point 20. Sinon, alors, ça sera Hippolyte Kanambe qui se maintiendra au pouvoir avec comme premier ministre Jean-Pierre Bemba. Et cela ne changera à rien à notre situation lamentable actuelle. Les Tutsi-Rwandais continueront à prendre nos terres, à piller nos richesses, à tuer le peuple congolais et à corrompre tout le monde par les richesses du Congo pour soutenir le crime d'Hippolyte Kanambe. Bon, soki boko koba toujours koloba ete boke na mapona mioyo, alors ekozala mawa mingi pona bino. Alors na tango wana, donc bolingi Hippolyte Kanambe afanda na bokonzi na kati na mboka na biso. Alors sikoyo akozwa nani? Bemba akomi premier ministre na ye. Ata azwi Bemba akomi premier ministre na ye, eloko moko eko changer te. Situation moko na mboka na biso eko changer te. Situation mabe otokoti eko changer te. Batuti Rwandais bakokoba kaka mosala ya kozwa mabele na biso, ya kopie koyiba kita na biso, ya koboma bana somi ya mboka ya Congo, ya kokorompre mokili mobimba na kita na biso ya Congo, pona ete bama batata bandeko ba soutenir terrorisme ya Hippolyte Kanambe na kati na mboka na biso bama batata bandeko. Baimboka to fungola miso, baimboka to telema, baimboka to landa vision à le grand maître Fumanda Semi, le seul wazali ko mona na musika pendant que bana somi mboka Congo ba politikaire congolais bazo mona na mokuse. Je le répète 3 fois que le problème principal de la République démocratique du Congo n'est pas les élections dans le contexte actuel, mais plutôt mettre fin à l'occupation tutsi-rwandaise de notre pays, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Alobi, na répété encore mbala misato. Ete, problème na biso, likambo na biso na kati ya mboka, ezali likambo ya maponamite. Na contexte actuel, ezali likambo ya maponamite. Mais plutôt, kosukisa, kolongola, kokomisa na suka, occupation, domination, monyokoli, ya batuti rwandaise na mboka na biso, batuti rwandais oyo bazali soutenu par le monde occidental, po ete basale la bango, ce qu'on appelle néocolonialisme, bama tata bandeko. Esengeli to longwa nano, to longola nano, occupation batuti rwandaise, ou ezali incarné par Hippolyte Kanambe, nde tsokoya kokenda siko na maponami. En tout cas, le grand maître asukisi wana, Ingeta, Ibobo, et Ibobo. Wazana mato ya koyoka kwa koyoka. Alors, bao nyonso tu ba yoki. Bon longola nano fanatisme na bino. Bon longola nano makanisa ya bino ke no tilo makokoma président donc mwana moluba ngai pe na koya kokoma na kozwa poste. Oh non, Bemba koya kokoma premier ministre ngai pe na koya kozwa poste donc mongala. Lokuta, nous devons sauver le pays, sinon pays ezokenda na naufrage. Et Seigneur biso soto sangisa bonya pe makanisi na biso, nguya na biso, nyonso ensemble pour être to bengana l'imposteur, les usurpateurs tuti Rwanda Hippolyte Kanambe, eza mboka ya mama na ye te ba mama tata bandeko Seigneur to bengana yake na zonga na mboka na ye na Rwanda. Le grand maître Fumanda Semi malobi yango et Seigneur to yoka petolanda. Voilà, ba mama tata bandeko bana lisanga timati. Oyo na yaki nango pona kopesa bino dirigeance yango wana en tout cas la pensée du grand maître Fumanda Semi. Matono mingi na bino banso. Alors, pour na biso, toujours bazana besoin na kisi ya hémorroïde, kalate kisi weza ko komela biso, bo pesa ba kombo na bino na lombango,
pona ete tango ekoya tokoka kokabola bino yango. Donc on a besoin de 10 personnes, toza siko na 7 personnes, alors etikali 3 po ete tokoka kokokisa motango po soki topesa bino balamo. Matono mingi na bino banso bama tata bandeko bolandi biso. Alors moyen na kokoba na 4e épisode ya ale ya mama ye molelo ezali te bama tata bandeko pona lobi ebele. Alors na molungi oyo ezali na kati ya mboka oyo, moyo ezali na kati ya mboka oyo, moye tokoka kokoba lisusu ezali te, tosuki nano awa. Tokotana balasi. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumoma Nsemi et bénisse la République fédérale et du Congo. Ingeta, Ibobo et Ibo. Congo.